Fegeto, tata fumambaza, tukulombe na baka funo, watu sekilige. Timbangisme, oye. Timbangisme, oye. Timbangisme, oye. Kamba, oye. Kamba, oye. Kamba oye. Dajene oye. Dajene oye. Dajene oye. Papa Simon Kimba Utangani, oye. Papa Simon Kimba Utangani, oye. Papa Simon Kimba Utangani, oye. Kusimba, kumeka, tankele, o kombo ya tata, ya mwana pe tata, mulu mosanki. Solo, lelo, ezali, mardi. Mardi, oyo, ezali ete, biso, bajen, tokozalaka, esika moko, ya koyeba nini elekaki na bapapa pe misala ndenge ezali kotambola na biso bajene kotamba te lisu to espoir nyonso ya lingomba ezali na biso bajene eza boye ndenge papa de la ville auti kolobela yango biso awa na nkamba tokozangisaka te kuna pe ya Kinshasa esika papa Simon Kimba Utiyanga nazali kuna pe baza a réunion na bajeune koyeba ndenge nini lingomba azali kolinga bapapa balobaki nini pe bisika nyonso na mokili mobimba esika lingomba tata Simon Kimba ezali toyebi ete lelo ezali mardi tokozangaka te koyoka mpe tokozangaka te na réunion esika nyonso tozali mpona kotambusa lingomba na biso bajeune bango biso lelo na nkamba na kokende mosika mingi te kamba te toyebi te ngomba si eleki mwa molai tobandaki kala me occupation oyo ekangeli ete foto résoudre problème nyonso wana yango esali ete tokombaki na ngonga oyo na mokolo na lelo tobongisaki tocyanani maloba ya papa mfumalongo papa dangenda kotima
na tina ya maloba oyo papa mfumalongo papa suma kimba mchangani aloba kiombo kwa Kinshasa oyo itali makambo ya mbatakuluzu ni makambo nini oyo ya huyo kunaeza na mbatakuluzu na banza soki na bosa niti na mine sa na mantuit papa mfumambanza papa ya mbuka na chandani alamu sakisi mikambo wana isengi laki yeme ya kende kasi na tango wana nde papa simu kimba mchanga ni mtakendaka ila nde mwana papa unza anona nefa mbukinda kanya yo ya mwono kwa nyo istuara mwono ni vini nizale laki ya voyage ya papa simu kimba mchanga ni anona nefa namba takunuzu na kombo tata ya mwana pe tata mulimo santu na lutumu ya papa fumambanza na 1999 papa fumambanza abongisaki voyage ya mbatakuluzu alo papa fumambanza abengisaki bambuta po tozalaki na bango alobi ete bobongama bozali kokende na papa Simon Kimbangu ngai nakokende te bokende na ye me bambuta wana balobaki ete papa biso tozali bato ya papa Simon te biso soki otelemi nde biso tokotelema papa ntango amonaki ndenge wana nde alobi ete bolikambo te abongisaki bengaki tata batantu abengisaki ngai alobi ete bobongama bino bozali kokende na papa Simon mpona na batakuluzu donk tobongamaki tozalaki na bamisikasi tolongwaki awa na nkamba tolalaki na mbanza ngungu tolongwe mbanza ngungu tokomaki na kikonka po ete tokutana na bandeko ya lukaya komite ya lukaya moto azalaki president ya komite papa Libaka Samuel tobongami esika wana tozali kozela babongisa mazuti po ete tokota tohumilaki ntango molai nde ntango ekokaki tokotaki na nzela ya mbatakuluzu totambolaki totambolaki tokumaki kuna na liboso vraiment nzela ezali matata nzela ya tata nzambe eza pasi mingi bangomba ya ndenge wana bamontagne me tokokaki kotambola tokumi na mboka ya likolo kuna toza kokende ki tokumaki na mbatakuluzu alo tokaki kokuta bato mosusu baza kozela papa me oyo mosusu bazalaki na patience te bamosusu bawutaki kotangola na bisika mosusu bazongaki me tokutaki mpe bato ebele ntango tokumaki kuna tolali tongwetani tokoti ndako ya nzambe ntango tokotaki ndako ya nzambe alors nde tosilisi tokei mpona kofungola klase oyo papa fumalongo ataki libanga kuna ntango tokei kofungola klase nde moto azali kotanga discours tata Libaka Samuel aza kotanga ete na 1982 papa fumalongo ayaki awa donk ntango ayaki awa ayebisaki biso ete bosala noki bwankadre kuluzu oyo croix oyo botiango na ndako pamba te naza komona ete bitumba ekoya na mikolo eza koya abien ntango asalaki ndenge wana azongaki na 86 papa fumalongo ayaki liboso awa ayaki kotia libanga ya ndako ya klase alobi ete ntango nayaki mbala liboso toyaki na tata nzambe mbala mibale oyo naye na nkolo yesu me ntango nakoya mbala misato tokoya na tata molimo santo mbala misato wana ezalaki na 1999 depuis deja papa fumalongo atikaki biso le 8 juillet 1992 mena 99 ntango tata Libaka aza kotanga discours wana biso esika tozalaki na tata batanto totalani parce kuna alobi ete mbala liboso nayaki na tata nzambe mbala ya mibale oyo naye kotia libanga toyi na nkolo yesu me ntango nakoya kofungola ndako oyo tokoya na tata molimo santo alo totalani boye totala papa Simon Kimbangu kiangani ye wana fandi ntango ekokaki ele akataki riba ntango akati riba abe tokotaki totali ndako klase wana esili nde tozongaki esika tozalaki kofanda mokolo oyo elandaki na tongo papa alobaki ete mbo malamu tokende kotala na nzadi ya malao ebale moko ezali kuna ewutaki na kotia ngola vraiment soki otali kuna
ndenga buka kina mire profondeur peut-être koko zala même 100 mètres nandamba na dibulu ya ndengo wana mena toza kukita desante moku ya makasi wabafu mwalongo alubitite lukula toza liba tebele kwa zito kontene kukita eza pasi mingi nde tozonga ki tangu tozonga ki ala tuliko fana na nambuka tito ungo etani mkulu ilanda ki tukamati mzila kuna kuzunga na nkamba papendeza laki ndengo wana. Merci, Baba Reverenda. Nzali ya Malawi. Ngaita papa Nzali ya Malawi. Nzali ya Malawi ni songele gozo. Oh, na kikongo donc ebale ya mapambo ya chance. Ya ba chance. Ya ba chance. Ngaweza kuona bafano. Ngaita papa. Na mboka mama buru. Mama buru za kuna. Mboka na ye wana mboka ya mama wa Michelini. Merci baba, ufutuka wako. Merci papa. Donc la kisiete makambo nyoso papa ndenge la bungsi la kiamo ndenge ye moko papa mfumambanza atinda ki papa simo kimba mchanga ndenge torobele yango na mine samo na nef yonk bayo kana kina bongo yango lelo tokolanda nani maloba ndenge nini ba sekre nyoso oyo papa jange na ndenge abongisi la kiango tokolanda bilembo to ba kaset oyo papa fumaloba tika kala maboko papa tukembos tokolanda malamu ndenge nini papa simuki mba ujanga ni azali kotambola kolanda makambo o wapapa batikaki muna kumbwa se ye mwana ye mwanda vele la zono katomene sila na ibeno ba mama ba tata ye bana mpasivo salukiti zilita salaku bena na umbele dio Ketil uzolele no jate kuluzu. Bamama ye batata. Ngwidi tata pase su regional. Mambo makano vovese. Beto katuna fulukina balenda kutufilisile mongoko. Muna uvwa funda ni mwosi ya nkama uvwa ya makumole mwosi tani ya 1921 muna le 12 september kina chibakanga tata ntangu ba ufundi singi epui le 1er octobre jusqu'à le 3 ba atubaka masefila bali ukuna kachinge yeke mbago uzoba wena ye muto nchangili zolele bakange ye watunge libundu mbongo kuumba kila zoka li libundu kalitunga mangangatuko ilifo mbongo nge yezo ninake zitike mbina ina mbongo kuumba kila zoka tata simoni kimbangu mbutu ya nivu zobele mbongele ntoto uji wa fusu mwuma ya nivu endo sila zaba mbongo za mwono kutuko jituka banga nika songela beto ka songela ya nivu mwono mbongo za mwono mkangu mbongo za yani chani muna dibungu dibana ni watu unwa diyo eske beto sa chumba kuna mputu mpasimu mbundele watu wane mbongo beto kibeni tutunge ni mbundu geto mbukwenda tuena malembe malembe sito lenda kadi uri kivu wailo kuna kivu sindema ni mwini pipa ni mwini kwe mzoza mpile yina mzoza mpile yina za mwono kinenge kwa matuwa panene kanti beto kile mwini za tunga
Fumuza gosu na kuzinda kuna sante bakei kutu ngile mzoga beto bafoti mwane sivi devre nzami nzami mundu mundu kari mzoga mpire inga beno mwoneza leena tunga kwa masivi bakari na kuzi kote kasi mzoji kukinsa hata yina umu nga tukumputu de kukinsa hata kuwe na ngeye kuzi kote le zita nile mzozozo kukinsa hata beto kutatunga vina jimbozi nga deko manja katunga kyo Beto mke Kongo ya mke mwosu mafoka Mbundi ya ntudu, buwe katanga Mbundi ya ntudu, buwe katanga Muna wawo kena vata mbundi ntudu Mbundi ya tata simone kimbangu, tunga na ye Bende kukimbata kuluzo, mamama ya batata Ayayayayaya, nda ombe mpaskata Batata ya mamama kukimbata kuluzo ou bien mon collectivité fille de Manele pas maman mais vite que n'ayez batata vite que n'ayez non n'a pas eu vite que n'ayez vite que n'ayez hein mon avant mouta ma vôtre mais n'a pas eu vite que n'a pas eu vite que ma semaine ma babouta n'a pas eu vite que n'ayez vite que n'ayez à mon délire qu'il n'a pas eu vite que n'ayez vite ou bien mon tigre n'a pas eu de connaître Nani. Je vais dire, Nani au tigre n'a pas eu de connaître le tigre. Je vais dire, Nani au tigre n'a pas eu de connaître le tigre. Ou est-ce que vous mouta? Nani au lenda au tigre n'a pas eu de connaître le tigre. Ou est-ce que vous mouta? Nien, nien. Quand vous avez eu de bonnes choses, quand vous avez eu de mouta, keka. Lendeke kitabo mwana imbuta njene na Kwa papa zebe mfuwa utu ha? Mwana Mwana kwenye kula Mwana kutidoro mwana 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 Mwaneja sasa mungu na wanambuta, sumi ni mwono. Bo, nge papa, sedia kwa kuhuta, buka, nchama kwa kwa? Nchama kwa kwa? Ebo nge buka kwa mchezi ya mfuko wa okala? Kuna misio na mengini nga? Mwanda klasi? Mwanda klasi? Ebo si, ntangu ina tate kwa kwa, yaani mbuta mbuti kibelike kala? Wamenambu, imuno kutoa manane kutoa mbu mela kutoa mene tangui. Zi nambu zangeyo kuzaki muda, zisonge levo mbu zangeyo kuzaki muda. Bosi, epapa, tangui na ngeye bwa kala wanle. Amukia mbu na wakala mukola kuna ngiinga. Basi kwa, bosi, tangui na wawotuka ni tato wotere lengen tangu zakuluzi leo. Kasi kabwa na doko yani wa bwana do doko muta mutu kibele ka kala kasi ka kutela kondo a sedia ni bukan tela mundele jenga ando iza kuku wanate kulu zudide wa sede tela masa ubie ndo beki nga ando iza kuku wa izinate kulu zudide wa sede tela masa katako yani bwana kabwa na do laka yani ka yule ni sede ni kulu zudide na jatamu doko ma Kayu nak kon, ayai. Entah bila bapa sienna buat apa. Anjay bapa. Menentu oleh para tujuanmu, dilusuri kisah mampu mampu menunya disediainya dilibul tidi. Terus juga berguna tisu tidi. Tadi kata menentu mampu makan telele, nihidi. Tapi ada kerja kurus juga tu. Ninguém é bacunado, cat. Por isso deu o guana que isso dizem, de que bagunça na cabeça do cacá, isso deu o guana. Tá de cura mundial. Batata e mamama. Guidinho muito suave, guidinho viva, basta munivo. Kuluzu, jojo. Bwana baizi ya bwana, bubatuka kukongo
baliza balizi bwane kuluzi jojo banka kabu batuka kuna Kongo balizi bwane kuluzi dina ngatu baba natabio batate ba mama ngatu baba natabio kuluzi dina bwana balizi dio bwana tutole voku nuzi nuzi bwana balizi da bwana tate mama kanti nana ukuna dio sebre bat Bukan kau ikut lagi dah lulus dari kita sekarang nak jumpi nak. Kata si mungkin bangun bangsa itu kan fina. Eka pun yang itu sendiri kata si mungkin bangun. Eka kata ah betul setu sendiri ngah muana. Ah, muana itu muana. Macam mana tu kita bangun? Buat tu kata si mungkin bangun kita. Abu kata ni ya mana suruh tu melalui. Sinun kau melalui mulut kata si mungkin bangun dia bercakap mana itu? Mana kuman berjanji nak kunci ma? Ambil aja untuk lo melalui. Wamana mana semuanya nani? Wamana mana semuanya nani? Nada aku nak aku lulu, mampu lah lo melalui zona. Jika mukjizat sinun jadi pimpa. Bila tu orang nak mandi siaga, aling. Jadi mukanya ini baru sekarang ini satu. Tu kamu mandi kelas. Kira kalau jilid kat jilid kat, tu pergi tu le. Iman itu cukup komplek. Kalau saya koordinator, nama mama bawang dia ni papa masih di listes. Boleh jilid kita kalau, boleh jilid kita kalau ini koordinator nasional, ya tu kiri. Koordinator regional, ya tu kiri. Koordinator sur regional, ya tu kiri. Sekadar ni ni kurang mana yang bo, kucing baca kulusin. Kita tu orang, bi kalah situ tu. Apa nama tu orang ni? Ya cuma ni dia nak guna butuh. Besok tu semua kostum itu kita di kali macam ni kena ye lewa. Besok lu kuih dia kata. Elu cuma mana tu besok lu kuih dia kucing baca kulus. Lu cuma mana mana semua. Lu cuma mana. Umi kata cuma situ orang. Lu cuma mana tu. Rasa ni dia besok. Bendo kizu ngakiki mfidi malele pale mfidi malele lotela ma mfidi malele oye mfidi malele oye bana ni batunga kuku bana ni be kubaba tumpasi bantu mzoza wote tatuma kuna jinsi sasa sevre Ngee kwa ni sasa tuunga, unakuiza kubi nsasa, unakutadu kena mifamiko, ngele kulea kisa kuna nzozina, kani nzoza kungye kwa kutaza tuunga. Epo na zizi tuunga kwa kimbata kuluzu, bana ni matuunga zo? He? Yase vuvu? Yase vuvu? Kama kaya kwa wako, kwa kama kile utela, mani mwana mwotu mbenga, nga mendele, kale chese kingi. Mfini malele oye, bana ni matuunga ko? Ah, mwenyindi ngamba tizuwa kana mwana buna ane ntuto vingi ni kango yima buna ntama ntama lumu ino kwa ntama ntama nji inda kwa nunga atikizi ane petani mkuiza kuku zone liyambu ya zuzi mwana watena nungiza kukimbata kunuzu mwana liyambu ya ah kizole kuna leka mzo anganiko kizole leka mzo mtu kukati kizole leka mzo ya bitikimei kizo kina lungu ungini kuna mama mama watata ntono lene Mwana kisosawa kami kondo ya mwana la mtuungi la kitu nyamu tunanzo. Mwana kanuleke senge papa. Mwana kanuleke senge fumuyizo. Mwana kanuleke senge satanzami. Mwana kwanza. Ujia adido. Mwumbundi ya mtulu. Mchikala ama yami. Beno bambuti ya luto mene zaba. Mwumbundi ya mtulu kwa ima zaba. Bon, karena dia guna guna kolong bodi ni, sila mana kau nampak baca cara bakalaga, kena madi imba, sila siapa yang cukup, apa sila tu macam macam kalas, apa sila tu macam sila tu macam kalas, kira kalas dia tiga tiga cukup, pasti untuk kalung bodi dan soli, kalung bodi dan soli, lumba kaki sila bujuk fuenya, baca bawa, so tu cara macam apa yang ada, tu kau tidak kau bisa.
buna dinu dinu buna mangona ya septembre bana belende ni sangira ko kan singane do kan wadana mbogo ko heureusement ba di tata chef de collectivité zone to mena ala ngi mo fiam mo te mena yangara la mo mbogo ya tulu dia bo ka banga dia do lu vange no jo koko zone ke to diti parce que vous foutez qui vient voir ma si le monde en fout vous dit tout comme on d'avoue d'avoue si nous avons dit à l'air pour nous élever quand il y a un peu de la barbe à ma c'est créé là d'habit à casser l'air moi qu'on a israël il y a sur ce coup de l'eau il y a comme un fou il faut qu'à tout il y a le monde à mort la mission de l'eau il y a la casse à ma fou il y a la casse baby il faut le commenter le coup il y a le commenter le coup et puis la voie n'a pas voulu mana je rela aku pergi ke kerja anda lagi? Hingga pun nanti cukup kita mana boleh? Hanya siapa sih kau aku pun ada, aku nak kau bantu itu kan mak? Kau zaga cibeh? Mama boleh mana? Siapa faham dengan mana? Lepas lepas dengan apa? Siapa faham dengan? Bukan bapa mama, batata, orang jele, si tu dia terkuluzu. Anjaman yang ada lagi cibeh ini menawar ulur kamu di rumah dia terkuluzu. Ambadi mpasi ya nawana. Mpasi ya nawana. Eba nabanga ni bomba tawakanga. Sika bakutula. Nye. Batu banga ni bomba tawakanga. Kenisho bakutule. Mwini. Mwini ya kata ijadi. Nye. Mwantu kuni nezi mkondo jeni indika fengi. Beton sama bambu sesa beton kapakala ko yin sabiko ndoka saka ngenzo mwana wansom tele mwana 1918 ya utuka le 22 mars tok wunu kiki nyeka mwana mfumba kuma samba ni nana kansi mwana tagu ine ya kala mwana ndeke ya le makarasa mwana mwuntu kaka ngenzo mwansabi buka bende kielo buka bonge singa buka goti kasibi zekole enti ale mwele una kwa leni zibula mutu ikaleka mfunane nito ina kwa inti mula liko ngatu kwa wako benu nenabu muta ngatu kwa wako na kabili eka kuhunu chiki nito za wose wa kwenye nsabi mjami nanki ami mizi misakidi mizi misakidi eka fuka jakala yetu kote yenda kwa konto gata mtu nduna wane mvu yani ndo Ebe tu maleke, chindeki kwa nkata. Kwa kukin sasa, anendo uizili kuna kuhivuwa nange, mba tuzaba ndo kize na amfi. Ba mama, bete batata. Eski ndeki hati na honga tuwa nkata. Yula nyobizi, eski ndeki hati na honga tuwa nkata. Niko honga lembo. Nye. Enki mele mwole songe nye lembo. Gako titi na vitu mando kitapi kati songe nye lembo. Muzi ya mwole nchane, mwungka na nzambi ya mwole mwosile na mwomo. Mavanga mananga mwona chinsweki, makalanga pensoni, musonga mwana tenda nkongolo. Mwungka na nzambi funa kapu nini? Ya mwole na jena, ya mwole mi. Uri kiki mpala kisaki ni mwumagata. Muna konso gata kwa dilemu lo mwana fiyoti. Ratadina jambote. Vo ratadina dilemu lo muta. Ratadina jambote. Mwini. Etadi beto butakalaba leke. Rana kizi bambuta randa toba kilingi mambu. Bambuta bubata mokane mambu mansi. Adepetu wa leke mula anda atwena. Kansi uuni kiki muta kazoli leke. Leke kazoli muta. Mba tutungile nchiye tubwe. Orke zola kufutikala yebeto kimbata kuluzu zola kufutikala yeno kama kina kaka kadindambu ya beno yiyi kimvama za kinje kala yeno ebi mbulu vya mfinda unono ewe ni vya limona diaka haa kete ni mwono kete mwono sibi entama mwagata matutu mwanzo mwamakara matutu mwanzo mwamakala kasi mwuni kikisa kisa mankaka matutu makaka kutwe ale
babak sidi die mo maluma dantu luguna fele eka tutumbe mutu katina ebo mutu batiki de sugule ba tuma mo ngolo haya bi bulu mo tina ngatu e matutu masaki de monzo mc zizo mwana bu ya jie kere bo bu inji ba mi zisya enchala tato yena vaye ke enkaye munzo wakaka itadini wakaka sake oye enchala tato yenda enkaye vaye kidi munzo zivaye kidi kaimotiko eh eh ego mwoto fumbu na mon nom est un peu plus grand que moi. Je ne sais pas. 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 Je ne eluso la santo no me kubaleke bana bakalabo mputula bantu ngudi yese be fokoli kanti luso mu tutu mutuka ebe luso malo ay kadia ka ngangwa mphile yi na bulwa ka ikilingi luswa tutadi mbasu mona bitunga bizadi de bileko e yebingu duri tulo luswa ewe ulan mona dia ka ebuwa bana mona dia ka bobo be no matutu lolo e mon kinda bizima zimana ako ani mfade boka tangye ko anuka ko bianga ba kaka badi ani e mati mutu ndando ngeli fete ngangu ah yambale tesa kuna tekingi nga tutu mutu mushami nga tutu sardini nga tutu sabuni e bo mone ko mana yari bobo ka ta songa wela ko yidi kile mambo mana mambi boka teka taman taman gena na kuluka ngan taman taman bongo ka zimana ko zimeni bombo te buna ngadro ti ka bango mako dino abe woni kiki ko to tele ko ti mata kuluzu mambo mana mutambuli ko no ya yidi ka ko ngati to ma ti fi te ale yimri nan ko ngoro lu ko makin fi mbade ko no ti mata kuluzu ti zo lekolo na sakolo jina kato yenji le yo no pati yene na yo no kya ko kya ko ndo mavanga
lozalele la sobole kunu zo matu boyi lozalele ngat ko lozalele ko bena wa ko lozalele ko no beto takami zindu mazanga ni zile mukwela nga tu kama na lumukina to seboyi to kutula to seboyi to seboyi eba mama banga ni bomwe zena kanyi ngimpasi kabalendi hutako to seboyi muntu katuile nkhombwani nkhombwani yambula kayange yiko muntu katuile meme byani meme byake yani kutuli meso ko ngoma ratuli meso mna nkhombo yira bwa mna meme dina ubye ngati muntu chamala ala ubye ngati muntu yali nkhondo ngati muntu sapo ngati muntu mwana kenzo muta bodleke mwana ngani kandongo kani ngebongo ngamu za ndole sweka bombote nge mwana uketikira nga sedodo yani mambuzini zoveka yani yani kupindi anga kwele kumkopile manenge ya muda kafua bwani wote ubi nga singa muta mtu alu ni mwana mwana keto ya sapa singa lalu lombo yu kumbata kasee babu utawa mkaka bwani wote mambu mana magoso sabonga tasebo hii tasebo hii tasebo hii nana kuyambudi kwa mkibu kufuwe ni mki mki bo nene batu kama gani ni batu banga ni mpasi ebuwe hii nana ba mana kutikele lea kwa mkibu kufuwe ni yambule nene yambula ba jene jambane mene ngolo bena sadi bena sadi bukata kuna sadi nga tuku soli ngolo zani zene enu wele kwa nuku soli nene kile sona kwa zene ni kuenda kubiliko ubiye nga tufi muntamusha ni kate kala nga tufi sabugi kwa tonu ni wana kuma kwenye makito niti ni kwenye muka mbile ina nene mwana kizi vya ndiye botako mwana kizi nkele bote kizidi yandi nkanda nzambi nkele wizidi yandi nkanda nzambi mo nkanda nzambi mo tutangila mo ndombe imuntu antete wateka vangwa sebebi sebebi muntu ndombe muntu antete ngeye ntete kateka ganga bosi bakizi ganga boba wazo ba mwendele bana bangeye ba tuboko nkanda mbu achi bana bangeye batu bobo bene nkanda wa jone bado kande mfumo yisu kadi mfumo yisu kwa mndeleko mfumo yisu kwa mndeleko nibuja kusula mwana kwa nifashi mfumo kuita kuko silo salaka kiyo batere minisamu mwono ya epe kia hindi mwana kimbata kunusu kena sara wumena kumono mfumo yisu haha kunusu kwa sari ya kumakwala kili ya soga kumbata kumbata kunusu nene sino romona kako fumuji isu kakala mundeleko batu wa bini wazevo fumuji isu mundele kakala mkatu kakala mundeleko katego lako kati mwoneo mwono vende hivi adiluwa na umane mungana nzambi tuwa matangila mumba woto na makalu kunu kati kimbata kuluzu mzolele voga talidi ya karadia bia zuu ngatuti ya karadia bia masafwa mwena yenu ulodo pasifwe bapa ango vangu ya mkumani na mizola ngasei mwane mwanda vena pambanza ya kimbata kuluzi so ngana kendo lele uisa kani nchi ya yu vrema nchi ya sambuka nchi ya yu ufoti noka mavumi ya mangese ya uli kansi mpati tala magata maudi muanga ne mambuta zeto mbazabu kufo ntoto una watate kenga abi yani nduna huili ntoto wani ntangu mifuana yeni ndela sale mafia ndela kuna wosikili zorele kanda hako ni huu mpati zizidi ndia imene kuzieto mtoto wakone wena kati kusaliko ya mna kiani mtoto vuwa uvuwalo ya mna zola nkatu uonu kiani tila kumbanza ya kimbata kuluzu luize na mzabe eto la kari ibeto mna mbati kulu ya mna mpokululwa bimoko bieto bina bitati bini tanga ni mtungu jange sele mwane mwanda bini amen oyo makambulioso kwa mfumalongo kwa bada ngenda kuti malubi solo ezali na kikongo eske sikoyo awa
biso ndenge tofanya mabe wale zomona zomona na te ebele moko pa fumalongo esi alovelaki yango wana nambata kulusu kuna na bandeko na biso na batanga kubanta lukune o balembo kaliwakabakala balembo batanga nene nile bambeko tozali awa toza ebele tonali malamu papa mfumalongo alobi ete makambo wana soki kaka tokanga minango suka nde liwa lelo oyo opasi mokimba onkiangani yango azali korepete tosenga papa de la ville soki amekika kokanga mwa kokanga likambo na lingala pete bandeko mpe bayoka papa nzambe soki alobi likambo donc ifaut kaka esalama ndenge alobeli yango fili malele mboka nyonso wana eza kuna ngilinga oyi papa de la ville okombo ya nzambe tata mwana mpe tata molimo sante na lotomo ya papa mfumwa mbanza na oyo tomeki kokanga moke par rapport na message oyo papa apesi alobi na le 12 septembre 1921 ntango bakangaki papa Simon Kimbangu na ntango ya jugement oyo ebandaki kobanda le 1er et le 3 octobre nde basekaki tata pe batunaki yo Kimbangu olingi kotonga lingomba wapi okozwila mbongo nde papa Simon Kimbangu azwaki mabele anikaki yango na maboko pe ntango akitisi posiere wana nde elingi koloba ete ndenge posiere wana ezali nde bato biso nde moko tokotonga lingomba yango oyo abetaka tolo amemaka makambo yango bandeko ya kimbata kuluzo tosala keba nani ayebi oyo ayaki kotya ekuluzo oyo awa nde papa atunaki na bamikolo oyo bazalaki wana soki banani oyo bazali deja bamikolo parfois batata na bango batikanaki koyebisa bango soki bango bamonaki moto oyo ayaki kolona ekuluzo wana nde tata moko ntango batuni ye eta mokolo alobi a ngai nakoleli na mission ya ngilinga alors baye kotuna ye yo tata na yo ntango akufaki kasi akufaki mokolo oyi akufaki mokolo otunaki te soki nani ayaki kotya ekuluzo awa ye apesaki reponse ete tata bienke mokolo kasi bango mpe ekuluzo bakutaki yango batata bayebi te soki bamindele me ezalaki mpe bamindele te bato batyaki yango ekuluzo bakutaki yango nde papa aye koloba ete nayokaki na histoire ke ntango bakoko bawutaki na kongo kongo oyo elingi koloba na kongo lya totila kuna na angola bango mpe bakutaka kaka ekuluzo yango mingi tozotyola ete biso tata kaka
kasi mwana te. Alors papa yeko tuna, nani akokiko lakisa biso papa Simon Kimbangu na ndenge tozali awa? Bango balobi papa ezali yo, kasi papa yangenda kuntima yeko loba te, ezali ngai te, ngai nazali yangenda, kasi nasuka yeko loba ezali bongo pamba te. Nkolo aloba ete omoni mwana omoni tata, yango wana nazali na esengo mingi na ndako oyo botongeli ngai awa, pe nakorealize tuna kokokisa maye oyo bosengaki. Ekole oyo tokomema yango, tokotonga yango, ii tokomisa yango na niveau secondaire. D'ailleurs papa coordinateur national azali na biso awa, tokoyoka yango wana. Fili malele topesa maboko na kotonga esika oyo, pamba te bokoyamba bato ebele bakobanda koya kotala ekuluzo oyo. Yango nasepeli ndenge bondimi koniata ekuluzo, kasi eske bato oyo bokanga bokofongola bango, kana okoki kotika tango papa tunaki esika wana, soki bato oyo bokanga bokofongola bango? Na banza biso nyonso toyokaki ete bato bazalaki na badute mpona kopesa repose, pamba te biso toyebaka kaka koloka, mpona kolongola ezalaka pasi. Yango nde papa aye koansene ete na kala okoki kotika na kokanga porte ya ndako na yo na nzete ya pamba, me ata osali basanza boni to bambula boni, tango okozonga okoya kokuta ndako na yo kaka ndenge otikaki yango. Kasi lelo ezali lisusu bongo te mpona bamiyibi nyonso wana, eye mpona jalousi, koyinana, kozanga bolingo nde yango ekoti kati na biso. Banyama ya zamba ebungi, kasi nde lelo bampuku batondi na bandako na biso, bakomi meme kutu kolia biso na makolo. Yango wana papa ayekoloba lisusu ete tango ye atambolaki na bamboka, nde mboka moko ngai sadire antilope ebimaki na ndako ya moto. Abanza biso nyonso tolali yango na bokebi nyonso na kombo ya mboka wana, jiska seke papa kutaye kolobela ete antilope mitano mobimba ya minene ebimaki na ndako ya moto, pourtant ezali banyama ya zamba. Nde yango nakimbata kuluzu bonimi nasilisa makambo wana, bango bapesaki reponse ingeta. Nde na sima papa ye kosenga nzembo oyo tolali tomaki fimpe kwa kunkundi, donki kanisa malamu ndeko nzela ya lola ezali pasi, soki kondima na yo ezali ya kolenda te, okokota te, tokokota te. Na banza biso nyonso na mituna oyo ndenge atunaki ete soki bokofongola te ba oyo bakanga bana bake ba jeune fille, babota te, ba mama babala te, bato oyo ya makasi na niveau ya mboka bakosala bilanga na bango, makasi na bango ezali po bakata bilanga,
kasi biso tokoma ko freiner bango biloko tokolona na bazamba bambodi tokoti si bambodi pour vite batu bazwa biloko ya malongate lelo soki to sote ekuluzo totiki bongo soki to zongeli réponse ba pesaki manamu tokufa na baza meme biso 30 yangoyo deputo lata 5 d'ici samedi le 24 décembre tokokisi 30 tolomaka yango na 1992 ete papa soki to zongeli masumu tokufa. Donc les amis locaux n'ont rappelé à l'ordre, papa Zali Kosala Bisso, pour être, tant que les Kamboyango et Koya, Bisso Nyon Sotoye Baete, Bisso Mokonde Batouton, Nimaki Yango, Nabanza Papa, Na Mokuse, Mamouke Oyunga Ina Kangi, Natina Yamalobaya Papa, Okomboya Tatamoa na Petatamo Limosan. Merci Baba de la ville. Maso Oyoana Tolandi, Jenge Papa Fumalong ou Papa Yangenda Routi Malobeli, Makango Oyo Mabe, Nyonso Oyo Tosali Kosala. Et Sikawana, Papa Fumalong ou Papa Simozimba Jangazago Nobela, Tango Nyonso Ete, Kotou Naviso, Tulingi kimona mesu, to ndaisu. Bisa kengono ba mingi, mona mesu, nga boye? Tengono bande ngona. Pambate, papa jangenda nubeli yango. Mutuna, atuna ki, nabande kona biso ya mfidi malele. Oo, mabeni osu toko sanaka. Tulingi te, bajer gasoto, mutu. Jeune fille ou bien, oyo, avant la mois, bonjour, naïe, à quoi qu'on se débrouille, qu'on se développe, à quel moment, moussika, kaka kokwe, à kokwe. Ma jeune fille, baba, la te, ma jeune garçon, bazo, la te, ba étude, na bango, et que les libosote, dengue, à l'obéli, à mouette, ba nyama, ya zamba, et ali, pouette, ba robik, sa biso kasi, bato motema mabe ya kindoki bazwi banyama wana bakobisi na bandako na bango. Bakobimisaka ango kaka po ete ekende koravage babilanga ya bato. Sikoyo ezomonana? Oyo tozosala bilanga ezomonana? Bashimbriki okosalela ye motambo asote motambo. Ezali ya? Ata nini ya kukanga mate? Oo, tangu wana, tata mususu. Ye musala na yale kwa kindi kaka ba shumbi kwa kile kwa ravaje bila nga ya watu. Hale. Tata wana wafani bila nga na ye. Oo, mate mabe wana, ayebiteke. Na mkolo wana, tata wana. Partir à 21 ans, on a inventé à la Nokuna. Il y a, ah, bonjour, direction, oh, bon, hier, bien sûr, ça ne peut pas être un bon. Ah, tata, on dit, oui, on a autant de ça, on appelle la bâche, une brique, donc. Voilà, mon roi, ah, il est comme moi, mais. Allez. Si vous avez une bête, vous avez une bête. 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 Vous Mongo, oye zali kotonga lingomba, yedu selemi, na mwa pilipili, na mwa tomate,
Iloko ezali kosala makuna ezali nde yango kolesa mboka Brazzaville pe mosusu ekokenga bamboka mosusu. Eske mboka Brazzaville ntango wana kolia biloko wana bakokabola ko na ndako ubiendeli nini bakolela yango wajene oye ndenge nini ekomibiri mboka Brazzaville biloko wana kotekama batakotekama mbongo mosusu yango ekosala ete ngombe ezali kotongama mbongo mosusu ezali ete continuité ezala kosomba bamazute oyo baza kosala misala bavolontaire wana ifo balia maso wana mwa mbongo wana yango nde mpe kokouvrir yango lelo oyo papa simoki mbango azali kotinda biso pe awa pe na kati na yenuselemi ndenge aza kotinda biso tolobi mwa mingi mpona mokolo ya lelo yango totelemi wana okomba tata mwana mpe molimo osante amen. Bajeno ye toyoki to toyoki te mabe tokotika o tokotika te tobongisa maboko totonda malendisi ya tata nzambe nkolo yesu pe tata molimo santo okombo ya tata mwana pe tata molimo santo okombo ya tata ya mwana tata molimo santo Thank you.